www.potonapoto www.potonapoto. Abonné de ce site internet www.potonapoto.com déjà dona konda lobake no site makasi na mambo makasi ba invita bien ba journaliste kitoko ba manager propre ba mokonzi bien www.potonapoto.com. On est ensemble, il n'y a pas de souci, nous sommes là toujours pour vous informer. Notre but c'est de vous informer, vous former ainsi que de vous divertir. Aujourd'hui, je l'aurai le plaisir de recevoir pour vous un artiste et comédien qui répondant des Kimbondi là. Isma, Benda Beauté, tous ces noms-là, ça lui appartient, ça l'a vraiment bien. Et on a cité Bakombonaye, ça l'a vraiment bien. On a cité Bakombonaye parce que Moukilingara va citer Bakombonaye. C'est avec lui, c'est avec Isma qu'on va un peu parler durant tout au long de cette émission directement. Laissez-moi remercier l'équipe technique de cette émission, commençant par celui qu'on appelle Jérémy Makaya, Steve Labé, Chris Moué pour le réalisateur. Merci beaucoup à toi. Et Babi, laissez-moi remercier celui qu'on appelle Moussakoli Lamine Kati Nankolo Yabatu Yamama Flossi belle de toutes les belles femmes na Pesubino Bambo Tebele, les coordonnateurs na Kati à Paris Kersi Mayele, merci beaucoup Babi, coordination à Paris, la coordination à Kinshasa, c'est la même coordination. Merci beaucoup aussi à celle qu'on appelle Midala Taylor Lengi Maman Riziana, la française au passeport rouge bébé Riziana, merci beaucoup à toi Mida, vraiment merci pour le management na yo tala lelo esika to komi tala manguna ninge aussi à Sabrina Loukeba dans ma concert, Sabrina Loukeba dans ma concert depuis Paris, n'a plus Bambo Tebele. Aussi sans oublier celui qu'on appelle le gérant de la capitale, lui c'est le gérant à Pau. C'est avec Isma qu'on va un peu en parler. Boni Sangoya, groupe Saïsaï. Groupe Saï, c'est Kitoko. Kitoko, c'est quoi? Baptisé sur la combo Isma Benda Beauté Moutou Android. Moutou comme Android. Android, voilà. Est-ce que ça la fière ton bateau le banon que nous sommes tout mounini? C'est la fière pour le zolier là, na minute et le côte sambon on est bord resate. Borni. On dit Mida Taylor. Isma bi et là on monte au côté sambon la mise sur le coin des athées. Alors Isma, on va parler directement des Toloba, to beta maman lisolo, il y a groupe Boni Babi groupe Saïsaï ba départ et belé makasi. Ndeko na yo a sali plus de 16 ans na groupe il y a fiston Saïsaï la président na yo au collègue na pe a outi kolongwa et directement kolongwa na e président ça s'appelle Abotole pe na mutuka. Est-ce que ça va vraiment bon? Président sera pessi muteloko jamais abotola. Ba bien donc mala munende yango wana. Ba lo ba vérité na makambo bazolo. Président akabeli tango kyo saliba makamno. Ezate keso ba pessi eloko ata eloko mukebeli ozongara place ba pesa jio. Président apesa apesi eloko pe na ba makamu tu ya bampan kala mutu na non apesi eloko mutakenda peut-être yo solo bandinga parce que on kata groupe c'est qui est sûr parce que moi mutu alongo wana ayebinda ko wana koleka yo ayebinda ko wana mama kasi koleka yo asali plus de 16 ans na groupe plus de 16 ans ensemble na fiston Saïsaï et les lois qui parce que ça libomata les gars maman na télévision ndolo bakena ba botoli mutuka
jamais baloba vérité soki olingi sala mosala sala mosala emonana na miso ya bato soki wana besoin ke komono efulama ya boye soki oleki kaka fiston saisai boye fiston saisai boye te biso makambo wana na groupe ezalaka te topesi zwa kende sala oyo yo emonana na miso ya bato nde mosala ezalaka. sikoyo yebisa biso nano ezala vraiment un peu sincère. Départ ya collègue na yo wana eza dit en quoi pourquoi longue orchestre pardon pourquoi longue ya groupe. Bon musala moko so musala totala ki camarade te nta ma camarade eloko pe mususu yango ezokimisa bato ebele boro moi mutu kimbongila voilà kimbongila donc yomo moni kaka ye omi moni moyen te so musala eza malonga te okamati omi kimele ebo bandaka na musala eza la malonga te ka sikonde mais vitesse de Ismaël Mabe chef kisi te po kisi tomela ngo na ndako toposante ba kisi pena soza fièvre omela kisi na pale donc vitesse ya ba makambo oyo yo mo ko sala somo liboso Ismaël akitete siko Ismaël abeti na donc toloba ni générique carrément et ningisi de bana poto beti boy ningisi bana kin donc ezandika somo ka motel alongwa ki mene Isma ona msala. Yo tant ozolo ba bon que non akimi yo pona musala est-ce que ebi que non il ba évoluer moi trop na fiston ça fait longtemps lelo ça pisi merci oya pisi wana lobi peut-être ko ma tourna yo est-ce que yo linga ba lo ba no bon musa musu ezaka signe na reconnaissance na tel que camarade na ngai camarade na ngai lelo ko sala te na kamate ka na tie place oyo akenyela nga bato mais hasard te ezaka signe na reconnaissance oyo sala lelo fiston ça akamata tioka ka pemene wana mais na musala tomo na faillite Ismaël bato ne bazo travailler lelo fiston ça yazo tira mtema soko abimi boye donc na résultat ya makam donc Ismaël ngalo bakeno ndeko na yo collègue non longana yo leki na boulot na lobby bato ba sa misala biso Ismaël ezomona bilembo pezali non biso to sala musala na biso Ismaël na bakimbongina na ba Ismaël coup bazo sa bon yo suko so bakamata batika yo odémarate batindika yo démarate ça souciana hein otaka otiki voiture na ngomba 80 jours okitisa ngo ebona ngo kopela suko ba foxe ba moni elo mo te kindobika ba forcer yo batindiki démarrer karaté. Laissez-moi remercier celle qu'on appelle Maman Maki na Allemagne, maman ya Myriam, maman ya Vivi et puis maman ya Jordan, babi sœur nanga Maki Angola pa kalaming tozo ya Angola to yo fêter, kalaming tepe dona konde, babeta moi tourne Angola na bokasité ya sœur nanga Maki vraiment et ça biso super bien kimbongila. Babi à part ndeko na oya longo wana. Esa na bato musu yokuta na kati ya groupe wana. Ah ba pilamotu bena bote ba chef Kema, ba chef Selon, ba chef Mapata donc Bazali tout ça na bon toujours travail na bango elongo tozali wana donc musala kitoko mikolo pe tozali donc na ba tournage musala ezaki. Mais comment ça fait-il que non fiston ça asa na bato ya bana bango un peu longtemps yo kimbongila mutu munene oye peut-être kaka lelo ba peso mbala moko chef du groupe après ça comme yo pourquoi musala monona misale zo mona ya pepe pona ngidi mutu andoye ya visibilité ya boro yo te e comme l'équipe na non obike batu bazolo babi côté Ismaël ko simba côté wana ya aussi marate ya musala na isoko yeba musala kisa musala donc tanga na ye na otano ki camarade te qui est fiston qui est camarade na minute na musala musala ko respecter musala lelo ziko création lelo ya kotomba mana na ye boye et ça qui est pour ayinga ki respect na musala na ye pe sala non eloko yo lingi po na mito Isma zana na kati ya groupe Saisai na groupe Saisai après Saisai c'est Isma donc chef du gouvernement chef du gouvernement donc Sai Isma Sco président Saïsaï vraiment ils en battu au bandakala ils en battu au bana bango peut-être nengi ninyo wana ils en battu au Isma kuta belé comment ça fait-il choc à maman ya Isma parce que tout le monde a publicité Isma au tournage karabo Isma siko valoriser yo wana parce que ça mutu munene bien ils en mususu ya katina yo yango wana pona boro lelo po yeba go yeba ina continent Isma na mutu na hein pourquoi ba lobi na soyo kuna kichwa kabambi
yo le lozana olati chapeau mais nga chapeau kota te nyonso wana eza ba charge nga na mema hein le son on a fait ce chapeau là et kotela ah oh tala boro na son oh maman na bo hein Steve Labe je l'ai na boro oh mon boro oh parce que depuis que non yo merci beaucoup à toi Steve depuis que non yo zo kamba gouvernement ya na kati groupe sai est-ce que musala vraiment zo kende bien koleka o ezala ki liboso bon siko pena musala ki tokos bana ba artiste ba terre ba minene ba bi pena te to fongwa mi to zaki na kaka ki bo konzo is bozui en tout cas zo chabiso à l'aise ta siko lobby à président ba aux États-Unis na président Wera ba moto to makamana nyonso charge ba ksamara na mutu kaka donc et fimba lisusu fonga linga te konda parce que yo mutu eza munene ba ba sur ba responsabilité mo te ke mutu ngo passe antenne parabolique yango donc ba charge yo ba ya simba mikumba na yo ayebisa nga de nana simba mikumba na nga donc ina kokende na ngoti na suka na zokende na wi to zaki mulongo siko Isma yo fiston sai asala akomi ko initier pe bana na ye ko sa ba publicité ko sa la comédie et directement to moni yo poko mo tricher pe loko wana akomi ko sa la pe na bana na yo ba komi ko sa la pe comédie et ça pourquoi bon les autres toujours exemple il y avait na biso marais tanga toi no sepelon ka tanga abimisi bébé chanda voilà to bi makamo ba banda ngone na mukeboya biso pe to kamata to cha biso anje ya on le bazmak père abimisi bazmak ngape na bité ngane na tikala kimbongila tiens ngape na abimisi yanga mwana oya biso ko tala o na we kokani obi kesiko mwana ngo ya yo wana ane loko na biso ngaba ko kosela nga zemi to mwenga nena zabwe ngako ezate ke mosu na boti aboti na nga fuba pasula faut ba ke mwana nga donc faut ba pasula baro ebi mapamba te no faut bota na Césarine donc mwana kimbongila ba pasula ma na bango alors bota ba Césarine oh nga bana na nga nyonso faut ba pasula mama ezato basala nini adem nene adem nga kuthi wona te nga ka soka aboti na Césarine bala mako wala mwana nga Merci beaucoup à toi, Isma, parce que vraiment toi aussi, Moussa Kolilami, Katina Kolo, on a répété sous PC à la Ramote, na maman Flossi Belle de toutes les belles, wana maman nanga, les coordonnateurs na Katia Paris, Kersi Maïle, ma vie coordination à Paris na Kinshasa, et Sarah Nengemoro, na CPL Mingi, na Sabrina Loukeba na ma concert depuis Paris, manager nanga personnel et privé mis dans la Taylor et Lengi maman na Riziana la française au passeport rouge, merci beaucoup à Sir nanga Maki, à l'officier Maki Angola Pamba, Talara au commissaire Angola Simanda Officier Maki to sala roboni décembre yango ezoya to ko beta pe moi tourne Angola na boka cité à Sir na biso Maki et ça biso ma bien na Steve Labe to beta moi tour alors Isma ça biso programme ya groupe Nikolo parce que tout le monde a bien na TV sous-té ezani programme biso to répétera lundi mardi siko toujours préparer bino on est à film ya tata moi sima kindana mamale kindobika toujours préparer donc tout ça 5 épisodes to banada to sali 2 épisodes to tourner on a pourquoi on a bandundu wana bon c'est pas boza décider makana biso boyebi biso to bimisi ndenge zalaka mais bozo les gars na ba TVT ya kini ça pourquoi bon bozo na mbonga bozo na ba espace te te kala mingi to bozo ngo biso to za na tek tendai maboko bank azalia biso to kokelela biso to kokelela te to na bato lelo so to te mutu makambo nyonso normal soki botie mutu mo nyonso normal est-ce que Isma to meki un peu koloba air yango yo nano longwete osaka na kati ya groupe est-ce que ba publicité oyo ça les belé wana ba tournage yo ça les belé wana est-ce que ça ko se retrouver pour to boyi ke lobby tango za la soute na kati ya groupe oyo loba ke no banda ko salela yo banda ki no ko se retrouver est-ce que ça ko se retrouver toujours eloko ya liboso no ba mona na clair nga combien le de pub atako tuzoba on na kamasi sous na zwa sous na mona na baki sim côté on na se retrouver te na zo se retrouver nango makamwa en tout cas ça va pour lobby pe susu ya siko eloko même lobby sous bana braza bana besoin na zo katsa ngampone ya likamwara ya mutu pe to changer mbote président c'est ya lobby mutu OK président alongol na kombo et comme abiba benga susu président te ba président ba komi belé alobi ba benga kai fiston sai
donc tokomi kwa tona bilanga moya masango mutu nyonso mandefu donc toyebana te mokolo nani boye donc abi obengaka ye fiston saisai babengeka na kombo na ye fiston saisai mpe na baoyo baye sikoyo bacomédien yo mipesa komba isma opesi komba isma me oza na motu te boyebi isma so elakisi isma elakisi bakisimbi yesko oza kisimbi te opesi komba isma c'est là pardon isma elakisi bakisimbi yo oza kisimbi nga aza kisimbi sikoyo yo opesi komba ya isma po yo bacomédien bochange bakomboko opesa komba isma wana boro te obike na namona te mutu vraiment aza fier makasi na kimutu na monene boye kwa boro père nayebi so nana marché mosusu te oko nakamata nasala boyeboye te boro na ngai yango est-ce que ozala mpe mayele na classe mayele mabe boro na ndo olinga te nando olinga te surtout na quartier wako bando benga bando tumolanga nini kayembele tenace oyebi kayembe sikoyo yo benganga bongo na kolando na mabanga sikoyo na ekutana na mutu mo boye alakisi nga lobi jelo ozobetela bilu wana eza diamant tokotiango na sikoyo ya solo naki ekotuna na tuni na bato naziko création habité kota na tie boranger lelo sikoyo yo komo benga yo isma c'est parce que tota isa batamo tonda utala série wana ya Ismaël o mutu munene wana bien babenga déjà isma avant bon nga wana za leki na ngai wana za père Atrichard Libanda. Ah bon? Famille, au moins tu vas voir famille, wana père Atrichard Libanda tanga kenaka nda abotaka ye. Comment na Claude? Bon na yo, na ye. Wa pesa ma na volume. Il y a volume yango ya. Ya pour na bimba na liboso. Il y avait wana père Atrichard Libanda. Ya solo. Ouais, wana ma so tuni maître waza na katami kila websa maître waza. Comme ça, tout le maître was on a passé mon bien à Katsami Kili, Steve Labé, tout comme qui est dans la souka émission, la mission permet d'émission au téléma pour que tout des annonces émission la mission, il y a au téléma comme ça, Isma au téléma. Si quoi babi boy, ndeba lobaka ki, mutamutu muneni. Bon ça la belle to muke. Mutu belé. Bon muke. Wana pona salela ka sikoyo. Miluko ba kopo. Yango siko bimaki. Bongo muke. Alors, Isma, pour nous partout dans le monde entier, on a habité par rapport, parce que tout le cas qui par rapport à l'actualité, vous savez que Isma, à son abattoir, il y a tout un cas groupe ça y est, belé, au bas travail, peut bien travailler, bien ma casse, mais tu comprends, tu es malamon qui chef, qui leader, qui chef wana, qui responsabilité, on est PC malamon quand on a Isma, et puis ça battu que non, on va plus avoir confiance. Mais ça, c'est une par rapport à qui chef na yo comme ici. Il y a qui chef na en tout cas pour ça décider. Pe na groupe barté dia ba mona baza décider misala donc ne posa zo luka pona bango a luka pona biso ngai pe na ko décevoir binote bo pesa confiance wana pe na ba fan na ngai o balingaka Isma en tout cas bozala décider beaucoup sepele ya makasi biloko ya tour ezoya artère ezatika na be mission sala musala o emonana na miso abatu ezatike so vanila komba sai komba Isma oza mutu respecter bako respecter voilà respecter bako respecter yo ezate kaka ke bana ko yimaka na komo ya Isma. Isma, une dernière question, est-ce que lelo mutu akoya directement pas ya Isma que non Isma ya ko selange loko bosan ki alika na canal ya sai akoya po biso tozaka bakanga biso te poza biso lobaka boza libre boza libre oya koya na musala OK ezalaka ke la kande mutu tout le monde en a dit moi na bimé a qui fait ça le papa te na qui fait na oyate na olala ezara ola kwa musala ba anniversaire ba ni siko lobby na ok ni anniversaire na baza ezaki ya bato ba benke Isma on a besoin na yo comment boye en réalité on a besoin de thème, on a besoin mutu na yo bon voilà yango ka to compagnie na ngote bon lelo madame na ndako makama siliki point père madame siliki abisi bo réunion so pona nini kaka yo reka ya yo etobuka solele ka otie mutunga na bima charge l'auto lela kene chance ka pona donc ça la vena fier nenza mapesa mutu munene batebe ba komo luka ba vim so bansu ba komo tia ba C4 na mato pas comme na boro abongo na boro il pas comme ça là on peut bon alors directement numéro de téléphone na bato bazola na partout dans le monde entier numéro ba ko contacter directement Isma. Il a contacté Isma numéro exact plus 243 toujours Yaya Mouchen code Amboka plus 243 89
44 54 260 plus 243 89 44 54 260 wana obengi oyo aza na mosala na ye oyo aza na boye oyo eza na lubumbashi partout Isma bozwanga en direct na numéro 1. C'est bon pour toi si là on a yo directement ba dédicace na yo ndeti nga na pesi mote na Midala Taylor Lengi mama na Riziana wana manager na nga privé pe personnel moi ici quand komi lelo je m'excuse Moussa Kolilamine Kati Nankolo, PC la Rambote na Maflo Sibel de toute le bel. Les coordonnateurs Kersi Mayele, na PC Bambote Belé, Sabrina Lukeba na ma concert depuis Paris, na PC Soso Bambote vraiment ya Ebele, Ser Nanga Maki na Allemagne, Balbiser Maki, maman na Myriam, maman na Jordan, maman na Vivi, ba Angola Pamba, na décembre à Tobeta moi tourne Angola na Bokasité à Ser na Biso Maki, comme ça la vision vraiment super bien. Comme ça yo peut ça ba dédicace na yo et puis on a clôturé parce que na moi déjà lobby les boss de la capitale, pardon, les gérants de la capitale, il s'appelle les gérants APO, les gérants de l'Intermat. Merci beaucoup pour l'opportunité. Pas de dédicace, c'est plutôt clôturé. On a pas de dédicace, on a pas de Tektenai, on a pas de mon boss, fiston, Sai, oh Lelo, à l'objet, on a sous présenté, na maman Véron Diaba, on a pas de mote na Chico Ferre na États-Unis, on a pas de mote na Espen Tcheka, on a pas de mote na Ige Maquette, on a kata Suidaf, au mona. Vena oye boro ngaso na kufune boro elimo kimbongela toujours à la tour na pesi mote na mama la joie kabelo ba mama atoza na bora boy Isma ezoko ka mama la joie kabelo na pesi mote na ba onyoso bazola na biso siko na pesi mote na mama ya bana Micheline Simundele mama bota kimbongela. Est-ce que Isma moi li solo moto ka bana eza moi li solo ta muki ko zala lisolo ezalaka ke lelo na tongo na bimi na moto na bimi na moto na zo tambola ya ka roulage akuta ina ah Isma telema o permis de conduire na la kisi carte rose na la kisi o camion na défaut na bi dépanner pour la moto ah ngam na casque original oyo ya resoudé partout na zanango o tu na casque moto ni yo kana la o te abomoni wewe mo ba bimi si ba te casque moto ba te wewe original pena. Est-ce que casque ya mouton ego kota na mouton? Eko taka na bina bela te. Pour charge so na okitabu bela charge. Na kuta na Micho le bilan. Ah, Isma, baninga nyoso ba okende ku tournage, bazana ba tenir na nga tenir na tambola na déjà. So quoi action. Merci beaucoup. Si vous l'avez, sur internet qui est le www.potonapoto.com. Moussa Kolilamine, Kati Nankolo, Midala Taylor, Lengi Maman Riziana, les coordonnateurs Kersi Mayele, sans oublier, vraiment, il s'appelle le gérant Apo, lui c'est le gérant de la capitale, de l'Intermatongi. Merci pour l'opportunité. On est ensemble, il n'y a pas de souci. www.potonapoto.com. www.potonapoto